ceux qui vont parmi les grands stars en Afrique centrale, au monde qui est innocent se retrouver, au monde qui Fally pour se retrouver, au monde qui Maestro Fa se retrouver, au monde qui Kofi. Donc ça dit, ngai ataku ba 10 ata 5 pamba, ils a fierté ya mboka. Mais yebisanga artiste ni ya groupe salon aleki chukuma na mbongo. Yebisanga artiste ya groupe salon moko aleki même ini edo na mbongo. Biso to komisa poto ba comédien le roi des comptes final. Au monde bande comme ça ki banda ko banganga apakola ka poudre apakola ka beauté ka pour moi ça poto lula ye pour lobi ba bengisi na poto donc comment compter poto ne des comptes final. Mbote bandiko batali ya Kati Océa Espace TV, Kati Océa Espace TV. Chaîne na bino pena bolinga makasi, ozo sa biso kitoko makasi. Ndenge bozo s'abonner massivement, ndenge bozo partager ba vidéo na biso, ndenge bozo aimer ba vidéo na biso pena. Coup de chapeau bino no ba abonner na biso et puis bino ba ona bo s'abonner te na kati chaîne na biso. Bo s'abonner pena massivement ko sa biso pena bien makasi. Kande boye binga ne kwa bino Moïse Kin, lelo isusu na zaka wana pona zaka toujours esclave au sel bino musala. Tant union se pena actualité senga biso ezala buto ezala moi to zaka mbangu wana na bukasi toujours mama katika vira mama biso aleki mama abino ambon na bandel na bi mama katika vira mère na biso aleki mama abino na mbongo motema SKF pena ku de chapeau na mama katika vira le to zabon na kata commune ya matete de surtout la bino pena moko ya artiste comédien nini amboko na biso et pena tanga joua ka se presa bino tabo mona eboloba yende tokitibu na kati ya commune ya matete to betaka na ye masolo mais avant to kota masolo na biso na artiste na biso pena lelo toujours rappeler bino ba numéro zaka affiché na ba écran na bino bobenga biso bino nyonso wana besoin ya louer matériel caméra ordinateur pena portable ordinateur fixe vous avez possible ba ça elo pena musala mo ya qualité na fête ya mariage na fête ya anniversaire na yo na matanga na bino sport na yo vous avez possible ba ça elo sport mo ya qualité bokasi toujours mama katika vira achel bino pena bino tout bandeko oza dans les besoins achel bino matériel nyonso ya location en G pena wana musala kitoko ba sala binongo na tamwa mukie ozu DVD na yo ozu flash disque na yo to sabona réalisateur na biso o ngana binga pena l'artiste complet fiso dinanga ya wana bosali kama solo ka ndeza la ka ba numéro za affiché wana achel bino musala. Bon, on a évité ce fils dans les coordonnateurs, les plus jeunes. Soit ça déjà prêt. Si ma caméra, on a déjà invité spécial na biso. To bungi sala bango pena lelo. Na pena to beta masola ndeko na biso Mike la Duchesse kuna. Atena ba propos mo bandeko bele ba se plaît na ngote. To monde pe kuna ndeko na biso 7e baga abongol ne mutema. Mambo nyonso bino webele ki a changé. Abina commencer la na nzambe. Na artiste to sana kati ya plateau na biso na pena to beta masolo wana. Kati ya plateau na biso Star Mbote. Ouais, bonjour. Donc, et certes, vraiment, na Toulouse, Talentine, na Bisobe, na TV, na Bangolo, Mabokotolo, quoi. Donc, na lenga lenzambe, quoi. Donc, et certes. Nimole limino, abimbote na batu nyon, so batu Toulouse, wana batu tout, botala certes, na bino tout pena, alela bino pena na ndenge, nzamba zo pesa biso ka vista, boni santé, boni mamunyo. Ouais, santé kitoko na ngolu, quand peut nzamba zo batela, donc, kitoko, quoi. Boulonde. Ouais, boulot, mouké toujours kende, mais ça va par la grâce, ça va vraiment. Merci beaucoup, ça va par la grâce de Dieu. Bandeko belé ba yebi déjà ilongina yo, bandeko belé pe ba olando siko tam susu kombo e bungi bango na mutu, soko rappeler bango kombo passe biso déjà to yebi na biso bandeko pe o ba olanda biso mususu ba yebi, ba mususu mo rappelle kombo ça la pe bien quoi. Ouais, merci à trop. Donc, au moins, on a na bino, massa na bino, petit na bino, ve na bino, donc, on a bino quoi, artiste, je t'aime, et donc, je t'aime mieux quoi, donc. Ya j'étais mieux en cas de plateau na biso bo c'est plus comme on a na évité star le lopin et le westini biso to luko na ndenga ba parler roto yo ezaki biso no so na réseaux sociaux to na internet to mona kinde kwa biso ma la Duchesse a hotel ko le kana biso de la place a atena ba propos mususu o bande ko mususu ba mona on se place ba ngote les ai bango mais ba propos na ninga tena ki yo pour artiste bien que ça na niveau carrière na oza jeune temia na ndinga âge boye oza na jeune mais aluba ki mingi plus na bino ba jeune bien katanga ba kombote mais autant que jeune ko yoko ba propos ndeko na biso Mike la Duchesse asalaki ko loba ete ndenge bokenda ba tournage na bino wana bino ba artiste comédien soki bo silisi bo beta moi tourna ba grand pote mère mon boye ba mère wa zo bino lokwa bébé buchu na ebite yo ko yoka déclaration bongo ko uta ndeko na biso Mike la Duchesse ko lobani. Ouais, merci vraiment, merci la parole. On a le bâtiment sous. Et ça là qui passe, tu vois, et ça là passe parce que
alobaki na ye c'est bien bon koloba ya mabete alobita musu oya vivaki mais les mal ezalaki en généraliser batutu donc asangisi biso tout na kati mbadi moko nde balobaka muyaka moko afingisa bayaka tout soko monaki mutu moko to mutu mibale basale mangambongo ezateke batu nyonso tout ba façon de parler na ezaki mabe mais en réalité marambo oya lobaki 100% to koza na ba 70% to 60% o ezaki vrai. Tu vois, mais ce que façon de parler na yango qui n'est mal parce que na kata ya domaine musana biso tout le monde ya ba artiste o ba mi se respectaka to bi na ba massa musu ba mi se respectaka ba sœur ba vie o ba mi se respectaka to na ba marié to na ba proposante na kata domaine na biso o ba mi se respectaka mais du coup tango chepena ki en général o sangisi batu nyonso tout au moins que place on a des sco et beti batu libaku yango créer tam musu ba trouble o yozo to mona lelo. Donc nga o nangana loba yango na président Mike la Duchesse c'est bien bon kolobeza mabete moni munoko oyo yango so ba kaso mutadailo ko kufara liboso munoko polara d'abord avant koloba faut ko balolole munondi balobaka sambo so yi balobaka kombe so sambo wana do faut ko bala sambo donc to balolaka lole mo poto tombe na ba erreur boete parce que elo mo bate ya kabiso ka ba président o ba cadre biso bango ba yibisa biso pena ke TV o ko matsayo TV pe ko kitsayo donc tant toza devant caméra ba to tala kabiso batamayele bazali tu vois ba zoba pe bazali bo excusez nga il faut que lo ba vérité tant mutamayele za zoba pas zali do ba zoba pe bazali parce que différence c'est ça message oyo ko pesa ngai biso tout comprendre ndenge moko te mutamtaza na compréhension ne tam susu lobaki pe ko loba pe tam susu ndenge moko mais eleze bande comme mutamsa comprendre mal donc mais nga pona ngai déjà na arts o salaki ya kosenga pardon na to entera ki yango déjà to entera ki yango parce que toi ba chrétien tu vois et chrétien faut ba kolimbisa déjà donc tant ndeko na biso mikitisi to ne l'autre ko ça te donc merci beaucoup toi ne l'autre ça te mesko comment on a reçu pardon bande ko na bino artiste mususu mona bon de ko fisto sai mona bon susu na président na biso alika kisusu ayekoloba non Mike la Duchesse a sali erreur ko singa pardon alobika vérité ata ko zokisaki mais vajatika oka bongo mais to moins ko na kanya bande ko na biso basi na landaki ser na biso joli kalunga na landaki ser na biso Gabriel balika pe na ba émission ah ba sepela kite comment écoute na ba niveau na ba parquet na ebité yo tant qu'artiste comédien comment on a bokabwani o ekoti na kati ya famille na bino ba artiste comédien na ebité ko traiter le Cameroun d'abord nga et ça nga passe pourquoi na omuna ndi musana biso ekende risque o ezali boso tu vois musana biso lelo ezali sous na valeur te parce que avant tous aki ba comédien ba peseki biso chance te mais tout le bango vérité zai à l'époque tozongi na kala donc pour mon mutu ba considérer yo comédien tout peut exemple car supposons que comédien mo yo bala ndeko na bino moi c'est ba traiter ndenge zoba ba traiter voyou ba traiter na ba critère mon boy ba chele ya ndenge mon boy mais du coup lelo to sali effort mon boy to bundi moi lelo to komi na moi valeur mo mais pourquoi biso mo surtout zo sous valeur ngo to bo mo biso moko nga esala nga pasi omoni bere auto salaka internet eza parqueté internet eza place monter que il a lié monter que to ko zo ba problème na biso surtout to eto italien on internet et loko comme bo mamsana biso yango mutu to alinka loba mutu to za danger mutu to ya yebi ko loba ozo comprend et na mamsusu boko solo entre bino na ndenga famille mais boyi bo italien on na télévision tant bozo italien ngo boyi comme bozo fingisa mezaka ka ba comédien to mi fingisa biso moko sans le savoir au créer base na mo buzoba retourne en pesi et salir image ya ba comédien do au mona ki musana biso et na valeur te na biso sincèrement musana biso et comme le roi mo mutuka so za koloba mabanga parce que du coup so ba longoli mabanga ebi ke mutuka na ibonga isute donc de théâtre na biso komi franchement bolimbisa nga na yoka passe ton na lobango na sengote do onde musana biso ibonga lisute so to ke plus loin au mona pena ke ba ndeko na biso ba diaspora ba komi ba yebiso avant ils allaient pena ke ba otala ba musicien ba déconner ba sali ba bêtise ya ndenge na ndenge tant niveau ba torturer ba musicien ba pesa biso chance moko boy mais lelo so biso tala bêtise et comme na musala na biso lelo so tala internet ezaka ba comédien o kuna bwekele o mbaso o kuna finga oyo o kuna sali boy o botole mobala donc biso ka ba comédien image na biso ndezo kufa dans na minute oyo ko ba ndeko na biso diaspora ba ye biso batamaboki tozonga no batamaboki pourtant mususu pesa biso conscience que jusque là tozana ka batamaboki tant to mi benga bastard to mi benga artiste to komino na niveau anati ozo comprendre to lo bango vérité to komina nuté lelo oyo otala bande ko na biso ba musicien
ba kita kit to mona ki ba nigérien ba sénégalais ba nani ba évoluer dans domaine de la musique. Mais du coup so tala boy to na ba talent o ezana mboka na biso Congo oyo na domaine na art donc on a talent. Ba mission on a ba danger lelo ba ndoko banga ba mission na biso. Mais du coup ba leke biso pona ni na distraction ba mission na biso ba côté qui facilité mon boy. Mais lelo on a félicité ba musicien lelo so tali na domaine ya musique boy. Ceux qui ba otanga parmi ba grand star en Afrique centrale, au monde qui est innocent se retrouver, au monde qui fallait pour se retrouver, au monde qui est sofa pour se retrouver, au monde qui est Kofi. Donc ça dit, ngai ataku ba 10 ata 5 pamba, eza fierté ya mboka. Mais yebisanga siko lelo na domaine ya biso ya art na biso oyo. So ba otanga ba star na Congo oyo bazo évoluer, o ba sa fierté ya Congo même na Afrique. Nani? Siko yebisanga est-ce go wana l'équipe président vidéo na jouer. Nande yemo kuta gumba maso moni ya de. Mais siko musana biso tozo mi pesa biso to yeba te to pesa ngo valeur te parce que to même na ba futilité mo boy to sala ba insanité mo oyo sfingi sa musana biso. Moment où biso to ko vendre to réfléchir. Qu'est-ce qu'il faut faire? Ah na biso ekende liboso parce que neto za boy et ça la nga passe. Au moins mutu mo a servi mboka pendant 25 ans ya carrière na ye. Akufi pauvre. Akufi na lupango famille. N'était surtout to se comprend. Donc on va bien clair. Mais surtout ni bande qu'on a biso ba nigérien. Avant ils avaient bien que idole na bango, idéologie na bango ba s'inspirant mingi na ba groupe na biso groupe Salongo. Mais yebisanga artiste ni ya groupe Salongo aleki chukuma na mbongo. Yebisanga artiste ya groupe Salongo moko o aleki même ini edo na mbongo. Uzomona que toujours kufa pauvre. Mais c'est le moment où il faut que soit conscience. Qu'est-ce qu'il faut faire? Surtout sangani, tout ça ini, tout ça bon moko, tout ça la force moroboui, tout téléma, tout combattre que bangopé. Mais biso tout kumba marara base. Babouagela gembasu. Otamboli mabeno na kibondumba na yo, sali buzoba na yo, mbasu ezio na nenga famille na binoto babouagela kuna oye na internet. Bande ko nanga ba comédien, botala maramba salinga, ofingisi image ya banani, ba comédien. Localisation pekabi. Osali buzoba na yo kuna na babasi na yo kuna ba plibie ezongeli banani, ba comédien. C'est dit musala na biso komi musala mo bondie, musala bazoba. Parce que les gens musala biso za musala batamaye, ils na université mobimba ou bato batangela ina. Ya musala bazoba te za musala batamaye. Mais biso moto mitiki to min comme ça le bazoba mo bo pona buzoba pona base ya internet. Ngana za contre batutu ba oleka ba internet ba bêtise contre ba ninga na ba artiste. Oleki na internet ndeko non sera blessé o ko tete na ndako ngaso fiston. Aye to bebani na na facilité o luka fiston. Ndeko na ngaso coupé to na problème na na facilité o luka son coupé na na facilité à téléphone o benga. Il faut na leka na internet kaka pona déstabiliser son coupé na loba mabe na ye to na loba mabe moko boy o esa ke baninga ba ina ye tala ki mutema mabe to koti siki mutema mabe to adopter on na mona biso to komisa on des richesses moko boy de on surtout to mona o esa ki mutema mabe c'est le moment tous soit conscience musala to sala to kende wapi biso to kusi ba ine na biso parce que les lobby biso ne sont pas affronter monde oyo ba parana ba boya ki bazo boya so tali raison ba boya papa nyo surtout alinga mo ani atangisie lobby asa pe fierté na eta mususu akoza la pe invité mais okosunga libota mais biso siko lelo ba boya pona nini po ba tala ba ene na biso bazali boso yebisanga iso tangi ata 5 présidents tous 6 présidents o ba sombi mapango na musala théâtre o bazate n'était surtout se comprend bazate mais est-ce que tu roses conscience on a te musala o to bi marathon na ke na sokoli na ke répétition tamsu banda tongo 16h 17h tamsu na bomi journée pona biso na mutu na biso to chape na ke toke boulot mais du coup boulot ngoto okenda boye na suka na ngo boy salaire na salaire te lelo artiste comédien a commis ça photo de compte final na ye. Mais oui, biso to komisa poto ba comédien le roi des comptes final. Au moins bande comme ça ba ke banda ko banganga apa ko la ka poudre apa ko la ka beauté ka pour moi ça poto lula ye pour lobi ba bengise na poto donc comment compter poto des comptes final. Lelo artiste a commis mandia. Mais artiste faut vivre na œuvre na ye, to vivre na ba œuvre na biso te. Mambo tout côté le to so concert tout. To na ba facilité to kuta na ba konzamboka. Lelo ba artiste belé ba kuta na ba konzamboka. Yo zui chance au moni mo konzamboka kufi pauvre kufi otikata lupango te. Yebisanga siko kuta na mo konzamboka sentiment kanga selfie. Ba mona ke kuta na ina nani. Lelo artiste soka beli. Artiste a du problème à beli to mona SOS. Intervention to comme senga bande ko ba diaspora. Ce qui est artiste a confié maman Olivier comment Koundé Bembe. Bonjour, c'est biso soni maman Olivier, ministre culture et art. Pour nini? Pour to kuma na buzoba. Mambo to vendre tout sur l'internet, tout sur la mambo yo, tout défendre art na biso.
et puis infiltrer ba côté trop ba yo détruire monde na biso do biso netinga boy na za passionné ya musala na nga sala musala musuti na teka maite na teka ndunda te na sala cop na nga théâtre na zoka kanda pour na bandeko na biso ndenge moni lelo à l'époque tant on pas président Kader tout ça là tournage moko na ndo diriger na sepela na art wana tozala président Gino la soso pembe personnam na frère na biso Chico Pululu na Micho Bozo cameraman a filmé ba beba na artiste moko ba ndo finga artiste ba yiko intervenir boy sa bolonga bata maboke bo ba nani na biso Micho a telema abundisa cameraman wana et puis ba zoa décision ba ngoto ba tourner te ngana mona tango nde mabe ah boyebe biso tournage après tango bengi ngai singa tala ndire musala ah o eza mesa na otekelaka so mutu mo boye atindiki mesa na yo to mutu mo ya buki mesa na ozulaka info oyo kandeni ya ndenge ngana yoki donc na capable ko beta ekutu po musala o so pesa nga valeur lo bato bayebi ngana Congo eza po na musala maboki o ya fingi art wana na sepele na ngungu ah eteinga pe na zu conscience mais ce que le mal le communini to comment pona bato ko lobela ba vérité to tala ba critère mutu mususu aza passionné aza artiste était aza un individu loko bazwa ki na domaine na musala ba poussier ba tindiki akomi abendi ben azu mo avantage momi apoto et komi artiste loko komi influent soko sa mabe ba loba note ngai naza capable ko loba na bato nyonso baza ba infiltrer ba yo détruire monde na biso nazo lancer message na bandeko na biso ba artiste conscient ou ba conscient ou ba passionné à musalo parce que les autres dans le domaine na biso tona ba star na ba artiste star alikaka pour nous avoir retiré la bolumbu lelo lekia ba le kiti internet comme star star alikaka mais artiste alikaka artiste akufa raté ça dit nazo interpeller conscience ya ba artiste na lo ba bien ba artiste conscient tous ont conscience to bengana ba infiltrer so biso to se révolter to telemi pour na ba infiltrer bo sali image ya art na biso image ya musana biso na chon musana biso au mona ke e ko changer moi mukie tu vois le que to mi mana ba fitilité so président c'est lobby boy nga fona na contrer président Mike lobaki boy nga fona na contrer président to tika ba base inutile o ezo apporter le côté na musana biso yebisa ngai lelo so na beba ina na kangisi yo toke na justice c'est to bimisi mbongo beze salami après vaccine na domaine na musana biso elote et vaccine le côté tu vois mais to bunda to sangana to sala force mombo to bunda to luka to combattre musala na biso et comme na valeur artiste ko vivre na matolo te artiste ko craquer lelo bande ko na biso komi artiste komi limité na scène rôle musuna jouer te pour moi si na nga poto se pelaté mobile na ngo se pelaté tiens c'est que les artistes étaient est-ce que musala wana soko ekotsa mbongo moi sinon au monde tege moi so vivre au boko la bana na yo lokola biso to comment ko dépendre na base ya poto na ba mibala poto yango moni ke to komi limité ke ah na sala te pour moi sinon nga otindilanga non parce que musala biso c'est sur eloko te za na valeur te tous ont conscience lelo musala biso ezokende wapi tozo leka na TV tongo midi pourquoi recrutement tozu bana batu poto laksa bango nini to laksa bango ka buzobo biso tozo sala oyo biso mo tozo sala tozo évoluer te siko tozo benga batu to sani to se distraire ka yango moni ke ben filtrer ba komi trop donc quant à moi vraiment bande ko na biso to tika ba base inutile to tika ba insanité to leka na ba internet to tika ba futilité mususu o to sala ezo apporter le côté na culture na biso to bunda to tombola culture na biso to tombola œuvre na biso musala na biso ngesala nga pasi lelo yo ini edo soka telemia otali ba bien na ye otali ba mama na biso ba ene na biso musuto kuta na musala oyo bango baza ba idole na bango mais ati aza awata muso kufa lupangu te nde naza boye artiste po somba mutu ke foko mosa ba cop mususu il faut déconner il faut zana ba sebele il faut senga il faut comme mandia mais non il faut na vivre na œuvre na nga poto po artiste kende il faut abunda tout le monde a ba artiste na biso ba Nollywood musala na yetinga ke tourner na États-Unis musala yetinga ke tourner na France ba libre biso awa pona poto ba koki ko boma yo ba ninga no ba comédien ba betio ba mbasu pe na ngro ka ngro ozo comprendre donc il pona nini po musala eza ezo avancer te mais tozana batu ya mayele parce que musala o ezaka musala ba papa lombe ba sala ka ba papa masumba sala ka ba papa wana nyonso tout so biso to bebisa image ya musala o to fingisa na bango biso to ba biso yango moni problème mo boy communé bande ko na biso ba diaspora misusu ko mpena ke ba ko mofinga pe ba artiste to so comprend entre nous photo sangana to sa bomoko lelo e comment sanga passer au monde pena ke mutazana talent
mais marché mo ya nzonzinga ye nazwi bana na biso quartier nazwi bandeko na famille na sangai na bango na tourner point nini po kaka baluka bibala poto po baluka basa poto po baluka do na ite so comprendre mais lelo yo so musala na biso et ça la maké kala zai bongo producteur ya poni ba talent lelo to mona ngo ba crique comme ba crique donc na tunanga na fiston na tunana son coupé na tunana Hervé na tunana kabana do to ponani comment na question nga pesa ki boué hein tu vois là na biso pena quelque part le vieux Serge Ndeki la $100 c'est quoi hein Serge Ndeki la $100 c'est quoi abaki na tuna yo to éviter je t'aime yé ba mona ke minimi ba comme système awakan tant que j'étais mazamona matete alinga peka retourner na kati ya clique ya bato matete est-ce que les lopé ceux qui babi babengi sona ba clique ya bande comme mususu otomona bande kwa bandali baza bande kwa kasavu baza relation na yo mususu bande ko artiste mususu wana ezande ni wana que ceux où tu passes Serge Ndeki la $100 c'est quoi ouais merci à toi donc nga naza na problème té donc les seuls artistes ozara rankine te zanga nga na problème mabato on a ba artiste mususu eza kitoko donc il préfère que na tourna ba tournage sous lobi na uté tournage 7e baga azamona matete azamona kasavu na kindaki tournage na e so bengi singa tournage no yo sa musala les mal les commander nini on a benga fiston na bike fiston peut sanga le meilleur mais Nathalie te kopa la roye oyo ba petit na na zuka na loroti ba on a comme si bango ba artiste na pesa bango loroté a luka benda beauté a luka visibilité a teka face po ba mona pa basa poto na cheye mais à compétent au pesanga les meilleurs on a lukate mais na cheka kapona mela embongo ozo comprend mais na benga mutu oyo yo sa musana futie biso za bongote yo moni comme mamba ba cric au mona benga na style de jeu oyo yesenga ya mode ya mode so na benye luka na pese ba mbongo mobo ya ka to betango ba ya on mela la bango la po ba luka ba benda ben ba luka ba teka face ozo comprend musana biso ndenge zo kende na kufa ce qu'on nyonso to na to mona ngo to na ba ine na biso bazali boso ba mona marambo bosala nini et surtout on a contre nos association na biso tozaka nango ba association na biso comme ndeye ba kunde bembekara ceux qui artiste zo bela to mona bango te artiste danger ceux qui bomoni chaka ko ngatelemi ceux qui artiste akufi tozela ka ba artiste ba kufa te mais ba association to na tala isala nga passe bande comme so ba kutana ba président ba zo occasion na to ata na industrie moko ya cinéma te na mboka na biso au mona lelo boke kosenga bandaku bo kosenga ndaku bo tourner bo sisi film ete papa yaki o papa sepelite bo kati film bo ko lukesu ndaku bo mona tozana difficulté ba makambo belé boko kutana tandi bokutana katana ba président wana bozo occasion bo senga ta ba tonga na ta ba site moko bo ezaki permettre biso to tourna kata ezala kate mutu to ta intérêt ya libumu na ye ngana zo mbongo na ngate nako kenda te pa maman livre comme ya bakisi nako kenda te maman livre comme ya tricage mais maman livre za un individu ozo sauver azo sunga tout là c'est recharge ngana contre ba biloko wana mutale la bulikolo passe boy maman olive to tika maman olive papema maman olive asani asa ministre culture et art bino mo bomi musana bino na ba désordre bossa musana bino bien te toujours conscience musana biso zo kende mabe musana biso yeke na libulu yeke na kukufa. Merci beaucoup bozo conscience musana bino yeke mabe ocho beta lisolo ya mamba ba kisi ndeko mo ko tika nda kwa ngapuke abo klam ninga mbasu ake pa maman olive te ndeko mo ko tika nda kwa abo klam ndeko wana maladi nini asa musala na te bino pe bana matete po mingi koto tozana na matete ba kiza bino bande ko click yo matete bozaka mingi bokulingo kota kotanda kwa nganga ba kiza bino bongo koyoka ba kiza sona basala bino oko répondre na bande ko o nyonso ba kiza bino bongo te biso matete to bangisa na biso ka bato matete champion to ezamboka ba champion yango bangisa bato ko ba bike to na ba champion dingu bazawana lelo yo so ba monoka mona matete bule obimi c'est que il n'est pas dingwe ba on peut pas y répéter dingwe ils ont un problème te to kangeli bon te dingwe za mutu nyonso tout qui c'est ça là tala na yebiso qui c'est ça tala nga qui c'est sistaka nango na boya ngote mais nga na mona ka batu to ba inda osimba kisi onde baba complexé ba limité tu vois oroza sala nde musala to sala musala et le côté là batu koleka musala ezate yo oyebi no ko jouer te okozwa kisi siko ende yo obeta bale to za footer okozwa kisa babi osala ngoni au moins qui tient distraction bande ko na biso so landi bande ko ba évoluer o biso matete to sa fierté matete moi qui toujours tant ko kemba bande ko ba yeba o le kabiso pe ba succès ba o sa pe ba succès mais biso to na carrière artistique to bandi kala ko le ka ba te bele pe ba o sa succès lelo tu vois donc ils ont un coup qui cité ils ont qui conscience biso ne to na conscience bana matete donc il wana ndeko na son coupé na éviter azana pe na zo yo ka mamno lo ba do biso matete to na conscience ya o moto to chama matete champion to bangi sana biso ka ba to ba banga na bango to na biso na qui cité. Merci beaucoup banga na binote bana matete bana bango na qui cité donc ya ka bulo na conscience na mo pe na ba chapena ya ona bo mona pe na ba saila bino musala bo sepla nango partout pena bolanda bango.
Merci beaucoup. Mention spéciale à une personne spéciale. Elle, c'est Francine Ntakala, hein? Depuis Belgique, quoi. Mention spéciale à vous, Francine Ntakala. N'habitez où tu es la sur le 7e bagarre. Ah, ouais. Bah, nous, je t'aime. Abimaka na 7e bagarre. Lelo to na posa to betaka pembe. Po biso to sans polémique, to ça pe na ma solo ba besoin té. To na poso yebisa biso ka vérité. Relation na 7e bagarre, ça kandé. Ouais, merci à trop. Donc, il y a Mireille tout bas 17e bagarre, etc. Donc, il a salué vraiment place aux alliés. Voilà, c'est un nanga. Donc, c'est un nanga. Donc, tout le monde a une image à rechercher moi, c'est un nanga. Au moins, il y a un carapasi, yango. Entre nous, les comédiens, tous on a un complexe un complexe d'infériorité. Pourquoi? On a l'osso de comme kangama, baya ba moni baya ba comme kangamba ba pire boy. Ba chebi so to ba PD. Tu vois? So comme kangama nande ko moi to ser mon ba chebi beaucoup moi na mobile. C'est bien. Place des personnes ba sanga des sexes différents ba capable de rolingana. C'est une bagarre ça fait chérie. Aza moi si kitoko. Si na blinga kieto na zaiki mobile ne eloni na wangana. Ah fait chérie, eloni na wangana. Mais non ba o ça vrai. Atikala ozala mwasi nangate mais au moins aza ser nangai tu vois donc so lelo comment tambola boye circuler boye zaka parce que complexe mon boye na monde na biso na monde na biso ba complexé baza trop donc ngai rien à voir na mambo bolingo na 7e baga eza yana leki ndenge bango bakala e bele ba tambola kana bele ko abimaka mo mambo président Michael Obaki mais tant to lo bango e communiquer donc aza mwasi nangate mona fiso dinanga za na ser na biso fatuka mais ko to lo basu se peso mwasi parce que bo chauke ya ba kuma pe ma fa kuma mwasi nani mwasi ya fiston tala niveau uzumona do boli batu bazala kaka te po ni te makila batu ko tuta na te batu bakumbama e bolingo ngo tala okobana na jeunesse tin apocalypse ya mbe ko moto nzamba tikila biso ko leka bolingo siko biso to ni to pratiquer ngo te poani amu di proche fezala na linginde ko na ngai tant na linga ndeko na ngai lokola ngamu ko na lingo sali mabete tu vois donc c'est ça. Merci beaucoup Mylène Porsche Panamera Pena donc vrai chéri tina kata trousse na bandeli Mylène Porsche Panamera vrai bébé tina kata trousse clin d'œil spécial à vous Pena partout sur la biso invité je t'aime lelo tout le monde na kata monde na bino artiste baloué ekoti trop comment ça la biso na passe tout le monde dernièrement maman na biso chaque fois ekoti ka biso personnel akindaki déjà matanga na etokundaki kalate susu papa na biso tatuka diomba uti kokufa to yibite ko mona baluwa wana yo tanki artiste comédien zo salon ndengeni. Ouais, merci à trop. Donc, Liwa, ils ont le mot bouillé, c'est un côté, Liwa, ils ont le mot passe quoi. Donc, tu vois, comme on a ba icône, ba icône vraiment bazo kende et ça biso passe parce que bon le roi banzete. Biso za le roi ba fouille ou de boti ba boti donc et ça la passe de perdre bâtiment minene. Donc et ça biso c'est un côté. Mais les mal les là l'interprétation des bâtiments ba comme ko interpréter on mamno tout le bla mambo ba base mutali ka po ba muneka iboloba aloba kaka. Kozala kokufa so tali mutu akufa na problème ne mutu akufa na liwa na ye lelo oyo liwa onde ko biso shiko pulula kufa yango te président biso dadi kitambala kufa kinango lelo liwa oyo onde ko na biso mama na biso Solange mnonda kufa nango yango te mama na biso shako kufi nango lelo liwa mama shako kufi yango te mama papa na biso kadomba kufi sali mutu mutazana sorte ya liwa na ndenge yeli tu vois batika ko mélanger batika ko kanisa ke non te liwa za partout na domaine non surtout même na domaine na bino ya chronique liwa zali na domaine ya bali sadi liwa eza partout dans le monde donc il bacha akate ke mabende bozo sala na monde na bino théâtre yango comme benda baliwa wana ndesiko faux donc on liwa eza mystère nzambe donc eza mambo grand prêtre nzambe donc to kocha ngona mito ba tuté mutam on a l'action ba sorte baliwa ndi bato akufi donc mais franchement et ça biso passeport au père de ba icône donc c'est ça. Merci beaucoup ça passeport ba icône pena ba otika biso bato basara fierté bendela mboka na biso bato pena ba lakisa banzela po bandeko fiso dinanga pena basala musarango ba pesa on pe posa osala musarango ba otika biso ka bo esala pena passe makazi. Mon vieux Rigen Kaza Tom rebelle na bisa bino sola fufu otikela ya mode pena lia 10 boules 20 boules fufu na mais solo bilele Rigen Kaza Tom rebelle bon mon koto wa discoire de betami grâce ya Rigen Kaza Tom rebelle to ko mona suka masona biso mko lelo mais na ebité impression yoko zanine parce que lelo toyoki maman na biso uti ko toute la tolo pire ser na yo ya tout l'état de tous les jours pena ser na biso 7e baga a bongol na motema ba vi o nyonso bandiko bandai ko mona ba vi o nyonso bandiko bandai ko mona ba ko vivre lelo abi atiki na yana uti o même ko sola na tonga asinga ake azali ko la ngomba asinga kina na ngomba na okita na faire semaine to mwana yo semaine o to banda ne bite ko mona
bongo okolobani. Ouais, en tout cas, et ça a plaisir, vraiment, et ça a plaisir, ma casse, donc il y a un sing fort. Parce que ils ont le mot et singoté. Comme on a, moi, si c'est un biso, à sa vraie chérie, mais au sala, marambo, oza ma bina, on s'est dit, oh, nzambe, mambo, nzamba lingate. Au moins, il y a un blum sous, ma soum, sous sala, nzamba pesa rabiso mon Congo. Et là, ma marambo, yo, va saluer no, comme PD. Yo, va saluer vrai chérie. Au comme lesbienne, au contraire Nzambe. C'est-à-dire que le mot bouya sengo onga et ça l'a plaisir parce que comme on a star ya munene le roi 7e baga à l'équipe na télévision à témoigner, c'est pas facile hein. C'est pas facile parce qu'il y en a tu es belé ba ça ma amboyo mais le ko la biso to zakaba éducateur à masse c'est-à-dire tu es éducateur batu to zakaba exemplaire c'est-à-dire mutu msuta mso taleki 7e baga za ki lesbienne o asala ki on a ignorance par ignorance tam mso za ki influencé tam susu azali na ignorance alanda ki 7e bagarre tu vois siko yo sala ki amoni 7e bagarre abongwani abongoli mutema directement na témoignage à 7e ebele pe bako bongola mutema ça dit azo éduquer masse au monde bena ki muto bino boyebi po to sala ba scénario mso za imaginer kaka scénario to teyi ba to éduquer ba mais au monde bena artiste mo boya sepeli sa bino pendant temps mulai boyeba ki na ba vie mo bolelo changer donc en tout cas félicitations na 7e bagarre ningo zo ki sa mungu na soni ngai sala nga plaisir nga pende sala nga plaisir ndo yo ki mungu na soni donc nzamba batela vraiment donc banzela no fungwa mama no te fungwa ma au vivre bonheur vraiment parce que mambo ça que étouffé pesa yeka ba vie na wana donc en tout cas félicitations. Merci beaucoup, félicitations pena na ser pena 7e bagarre ou des chapeaux na pena ndingo poni na onzela nzambi parce que ya on est important na vie ya mutu sans nzambi za pena ma plein ndo pena koti na masolongo ça biso pena kitoko makasi to si c'est biso mko lelo mais pour ça ngeza ka hôtel la caméra na biso kuna malam autant na biso ka 5 artistes o pena yo pena za so vandi pena o se pena na bango lungola ba o ya komina matete po o isa base na yo na boy pena otangira nga matete yo ebisi biso ok karate ucho isa biso aki osa relation ya malamu na ba artiste nyonso utako ko jouer na bande ko na biso akasavu parce que to chena pena o ya matete pa po isa parler na tangira biso ka 5 poto si c'est mission na biso mko. Ah, en tout cas, baza tellement ébélé. Si on a bien ça, on attend à 5 ans, et puis on a bien ça battu les bakou. Parce que puis au long de matete, tu as un artiste ou bas sepelisa, un bande qu'on a baza bas sepelisa. Pourquoi pas attendre à bango? Qui baza belé, baza bende belé, bae belé. En tout cas, bravo l'artiste Chico Pouloulou, bravo l'artiste Maman Nabiso Solange Mindondo. Bravo l'artiste Mama Chako. Bravo l'artiste mon vieux daddy qui t'emballe en tout ce qui domine. Bravo l'artiste Papa Nabiso Kadiombo donc basali musala kitoko vraiment. Merci. Pourquoi faut ça artiste ba sepelisi mukili ba sepelisa ngai na koki koloba na sa nini obina tanga bato ba sepelisa nga ba sepelisa nga na tangi ba artiste basali musala kitoko. Félicitations place baza vraiment bravo. Merci beaucoup mon vieux Bobo Panzou d'Anvers bena moni mamango to mona ka hein maman katika vira pena maman bisala ki maman ba ona mbongo mambo to mona pena et ala ka musique to sisi masona biso mot de la fin na yo bande ko nyonso bala ni biso na passage no kati émission na biso mko lelo oye so on et puis numéro de téléphone soki opesa numéro no na TV pour na bato nyonso ba na posa ko soutenir yo moi ba commentaire moi ba nini ka ba remarque ndeza laka. Ouais, en tout cas, merci à trop vraiment. Donc, merci à Yomoko et puis merci à Bandeko tout dans l'émission. En tout cas, ceux qui n'ont tout qui Bandeko Moussou sont des balbana bêtis, on les bakubo limbisa. On a zo défendre Moussa na biso. Naza on a fini mutute. Na lobby pour na mutute, mais na loba pour na Moussa na ngai. Donc, oza Moussa na ngai. Ils allons mettre ça na ngai na lela. Donc, conscience car tous conscience Bandeko na biso. Na lancer message na artiste conscient. Na loba bien artiste conscient. Tous ont conscience, total la moussa na biso ndenge qui n'ont kufa. Tout ça la effort, tout sangana na ndenge ya solo, na ndenge ya ketote. Na ndenge ya solo to za bomoko to tombola culture na biso, moussa na biso ekene mabe. Lelo to asu na valeur sous ata mukete na monde na biso oyo. Donc tout tika ba futilité o to sala lelo ba base mo isa inutile ko apporter l'autre côté na carrière na biso. So ngi pesa biso kanda. Mitala yomo benga star.
place yo minchaka danger tala siko chukuma lekio na mbongo chukuma lekio na danger na cheka chukuma baleki biso na miche bongo baleki biso do bando tala pena ngana akingani bakumisaka na tondisa bat na victoire mais chukuma lekinga tamusu chukuma bandi pe na sima na odo epesa biso siko epesa biso passe na kanda wana to se révolter to ça l'effort to benga na banti valeur na ba infiltrer ba koti na monde na biso mutu nyonso tout est hasard artiste na monde na biso to comprendre que yo distrait biso azo yo bebi sa image na biso to écarter bango vraiment donc on a encore c'est très important. Merci à tous na batutu balandinga mon vieux Sam Koukou le nécessaire motema maman na biso aimé Koukou donc certes vraiment mon vieux fondé Kabia de Switzerland. Merci à tous na Trésor la tortille et pourquoi pas Lorette compresseur Fabrice Jourji donc qui est certes président bandeko nanga Gelor sont coupés Chief Abedebede Jinia Samarou le certes vraiment boza ebelé Jinia Samarou la Mokonze donc numéro nanga plus 243 89 550 11 33 donc 89 550 11 33 donc ngata na komi Jackie Chan ngamom na yambara donc merci beaucoup comprenez que to comme na suka émission ko lelo mon vieux Jean-Baptiste Ngindu pena bomonto tozaki bongo pena na kati je t'aime na kati ya plateau na biso apandi pena masoni on so bobaki to tuna ya wana betel bino pena yango bo s'abonner pena massivement na kati ya chaîne na biso bo zala jamais déçu on no s'abonner pardon soutenir biso kana ko s'abonner na kati ya chaîne na biso pena a ko zaba émission kitoko ba film kitoko ba gaga bien pena na kati ya chaîne na biso ba domaine nyonso bozala jamais déçu soki yeso umel koya azongi le azongi pelobité nabi ke to kutana na mikolo ezali koya ba numéro za affiché ka wana na se benga biso pona ba manifestation na bino nyonso ozana posa pena ya réalisation ya clip na pena kitoko benga numéro za na ozana posa ba réaliser fête ya mariage na yo uninga pena vidéo na webi manetka ya mariage monso ki ba mindele to za na ka ba numéro za na benga elongona fistoli na pena les coordonnateurs les plus jeunes. Donc l'artiste est complet to yato saelo pena musala ki toko na ndenge singeli et puis natamu kier ozo pena vidéo na yo. Merci beaucoup na Elohim pena kuna sima caméra. Merci beaucoup na bino tout bolandi biso. Bo s'abonner massivement. Merci na maman na biso, maman Katika Vira maman biso aleki maman abino mbongo. Otema SKF soki so men ko ya zongi le ta zongi lobite to kutani na mikolo ezali ko ya maman Vero Koko check kuna pena à Londres. Au revoir.